Eza cartouche te. Ah, mais mutu mosusu aosala yango te. Oyo tomona na video ke nabi eza cartouche te, eza ke aoluka pifo, aoluka ngenge ya cartouche te. Na biso vérité. To analyse mpe na kimote malamu. Ouais, nabi omoni. Nabi yo dernière année nosombaki elamba 15 000, ezaka nini? Nabi omoni bilamba wana wasomba na omona yango oya kitoko ta. Donc Bernard Arnault l'heure osali Louis Vuitton, boule na ye awu mpona bapauvre te, parce que abule ku bakimi wana te, abule ye te, akimi ye mo azorêver. Omoni nde eza wana, parce que nde eza boye, bagrand bato balart, bagrand bato balart, nga na biso vérité oyo bango bato masolo, bastar ya danse, bavandaka na bahotel, baotikele bacatalogue na hotel, badéplace, baotikele bilamba na hotel. Aa na ntan wana tokende na bamagasin, vande okomi boye yeniema mpo comprendre ke bilamba wana esalama mpona bapauvre te, esalama nango mpe mpona bacongolais te. Nazoyebiso vérité, na bitika nango bamasolo wana, wana eza bacomplexe, esalama mpona bacongolais te. Babiloko wana esalama mpona bacongolais te. Eza na explique yo mingi. Nga na tikala omona te ke no Beckham, David Beckham akoti na magasin moko, avandi, bazwi champagne moko boye, bapesi ye, bayeli mai moko, bapesi, avandi, aomela yango. Aza na temps wana ta, il n'a pas ce temps là comprendre te. Comment okoexpliquer ke non, oza babilamba na yo na palin na miso eza valeur ya ba 10 000 euros, okote pa congolais mo omoni ya bilamba ba 20 000 euros, namoni ya mwasi to ya mobali, mais congolais wana même ata palais na Poto aza nango te, même ata palais na Kina bi aza nango te. Échec. Nga na palais na banda na valeur ya ba 300 000 euros. Sikoyo yo ozobetela nga masolo ya bacomme des garçons oyo tosomba ya 2000, 3000 euros, oyo oza nango ebele, okomi nango la mosusu ebele, okokuta ola mosusu bavaleur ya ba 40 000, ba 50 000, oleki oinvestir na place moko ya bien, oyo moninga oinvestir ta mosusu na Poto, osomba palais, oza mpe na bana, obota. Congolais mpe alingi obota to. Ozozwela eza ndenge mpe azozwela te. Asalaka nini? Te, ngai yimamba asalaka. Asalaka nini? Parce que soki okoma otouche ba 200 000 na mois, na bi asalaka nini? Osala bafolie mpo osala. Ye asa rien, bafolie wana te. Asalaka nini? Asalaka nini? Asalaka nini? Atanga wapi? Aza mayele nini? Atanga na ekole nini? Te, nabia avant nango akoma Swisse, wa bamasa na ye atanga na bango chiki moko. Biso ya bamasa otanga bango chiki moko, ba Joséphine Zimbi, bamimi Matembe, bani totanga na bainternat, na babadading, na baboma, bawapi totanga bachiki. Alors toala babagage intellectuel. Ye atanga wapi? Bamasa na batanga na bango chiki moko. Akola wapi? So aza mwana Kini, wa bamasa na ye bakola ensemble, le baye bapetit na age ya 10 à 12 ans. Donc monde ya makambo ebele. Donc motu moko abimi dans le néant. Donc nde eza boye, abimi na biso. Awuti na Suisse, akoli na Suisse. Te, akoli susu wapi? Ye Poto kala mingi te, kaka so ba 99 aye na Poto kala mingi ta. Ye apola, abimi na Suisse, akoli na Suisse ta. Ah, donc faut toyeba identité na ye. Ah ouais? Abimeli wapi? Il sort d'où? Makambo akima osala mpona nga, Kim na conseiller lokola acheteur, acheteur aza acheteur, donc acheteur saper na conseillaka ye bongo. Donc ntango azonga na ba Louis Vuitton, asala bacérémonie na ye banini, ça sont des choses na temps oyo, na moment oyo ya makambo ya kala. Nga na yeso vérité. Toloba valeur ya mbongo, toloba kitoko. Mais elamba eza lokola mwasi, mwasi oyo kitoko. Mais elamba ezaka ma valeur te. Kasi tota biso, nga naloba par rapport à valeur na Poto ya lelo. Paris, Bruxelles, Suisse, Allemagne, na Poto ya lelo, moto aye na TV na caméra, osombela ma 30 000, ah. Mais ozoyoka te. Soki même 15 ans passé, na omona te. Mais mige nabia omoni biloko ya osala wana, aosala batapage na ye nde eza boye. Mais ntango osombelama 15 000, 30 000, 29 000, efo eza mpe elamba mo eza bien ti. Omoni ya bilamba wana ya kitoko ta, oya bilamba wana ya kitoko ta, bilamba baaviateur wana, bafaux blouson. Nga na ye so vérité, baolia ye l'art de oya bacomplexe devant mondele, échec. Ah. Na ye so vérité, bacomplexe devant mondele. Give me long, sweet, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain. Une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Bamiteleo, Bamiteleo. Dispensation Investment Group. Bamiteleo, Bamiteleo. Après le ratissage scénique à Paris Arena, Werrason se produira à nouveau à Adidas Arena le 18 octobre 2025. Paris Biz, deuxième mi-temps et Ratakate. Venez nombreux découvrir le spectacle en couleur tropicale. Werrason, le roi de la forêt. À la demande de tous les fans, Paris Bis et Ratakate deuxième mi-temps. Génération Berceau, Clic et Ratakate. Papa Plus. Plus. Ah. Cha, cha. Le Quartier Latin International, l'orchestre des stars sans comparaison, l'orchestre du peuple de 7 à 80 ans, fête ses 39 ans d'existence avec succès le 29 novembre à l'arène de Grand Paris Sud, à Évry. Vous êtes conviés à la fête, allez au rendez-vous, venez tous au rendez-vous, revivre tous les tubes du Quartier Latin que vous savez. Koffi Olomide et son équipe et sa famille, avec la deuxième première dame Cindy Lecœur et tout le Quartier Latin seront heureux de faire la fête avec vous le 29 novembre à l'arène du Grand Paris Sud. Très cher internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Bosala biso, bozebele, bolanda biso à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube, sur la Vérité Studio. Mbote na bana Kin, tout bolanda biso na Kin, na Kinshasa, na Congo. Topesi bino mbote ebele na heure ya poto, 20 heures ya poto, idéologie toujours na biso bozalaka connecté. Eza chaque 20 heures te, mais 20 heures bozalaka mwa mayele na sur la Vérité Studio parce que indusa na idéologie ezali comme d'habitude. Donc merci pour la confiance na considération ba Congolais tout oyo botala biso enseignement mopesa biso. Esene bino oza na société, oza na entreprise na yo wana mposa ba Congolais bayeba kozisa te, contacte biso. Oza na album, oza na concert, oza na EP, oza na single, contacte biso mpona promotion ya ba activité na bino. Toza na ba concert ebele awa na kati ya Europe, ba événement ebele awa na kati ya poto. Werrason, déjà une grande partie ya orchestre na ye eza na kati ya France awa, bauti kokoma lelo, c'est-à-dire week-end prochain, samedi prochain le 18 octobre, na kati ya Adidas Arena, le roi de la forêt akobalola Adidas Arena wana avec Fox et Maison Mère au grand complet. Bandeko nono bosomba ba billet te, bosomba ba billet parce que ti semaine prochaine ba billet nyonso ekosila. Donc soki osomba billet te, somba billet na yo, yaka rendez-vous avec le big boss, le roi de la forêt, mokonzi ya banyama, na kati ya Adidas Arena na kati ya Paris semaine prochaine. Toza na Warano Gims, mwana mboka, son excellence monsieur l'ambassadeur, l'homme fort, l'homme fort, l'homme fort, ana quatre grandes dates na Paris La Défense Arena, quatre grandes dates na Paris La Défense Arena oyo eza bongo le 19 décembre, le 20 décembre, le 21 décembre et puis le 22 décembre, quatre grandes dates oyo akogérer plus de 100 000 personnes na espace à 4 jours. Warano Gims, son excellence monsieur l'ambassadeur, mwana mboka, soki nano osombaki billet te, le 22 ba place eza nano. Donc somba billet na yo, boya tokutana wana, tosepela avec Warano, monsieur l'ambassadeur Gims. Toza na ndeko na biso Christian, album na ye Ngolu ezobima, ebimaki le 6 octobre, ezokende bien na ba plateforme nyonso. Ya téléchargement eza déjà. Bandeko no bazwi opportunité mpe occasion ya koyoka yango te, bokende koyoka nzembo Ngolu ya ndeko Christian. Suka na nzembo, ayembi bien. Bokende boconsommer yango, s'il vous plaît. Eza na YouTube, eza na baplateforme tout ya téléchargement. Nzembo Ngolu ya frère Christian, s'il vous plaît, bokende boconsommer yango. Ouverture ya restaurant bar ezofungama na Allemagne. Allemagne ezwi makambo. Düsseldorf, na Allemagne, Düsseldorf ezwi makambo. Bandeko na biso, ndeko na biso grand prêtre Lucien, grand prêtre Lucien na ndeko Aisha basali suka na idéologie, restaurant bar na kati ya Allemagne, na Düsseldorf. Donc Düsseldorf ezwi makambo, ezwi moto, ezwi fe. Olingi olia bien, olingi omela bien na kati ya Düsseldorf, kende na adresse na baréférence oyo totieli bino. Soki Nzambe asungi, akokóma parmi bapartenaire na biso mpona publicité. Bokozwa plus de précision susu na Sola Vérité Studio. Donc ekofungama samedi oyo, grand prêtre Lucien na mama Aisha. Donc restaurant, ouverture eza samedi oyo na kati ya Allemagne. Après, makambo tu epeli moto. Donc bozala wana, bakongole nyonso bozala na Allemagne, bokutana awa na rendez-vous oyo. Bozwa temps ya kosepela na ndeko asali eloko ya kitoko, ya propre, mpe na bacondition ya bien, toilette ya kitoko, place ya bien propre, okomela, okolia mpe na tranquillité. Merci na bandeko tu bapesa biso confiance. Boza ebele. Toyebisa bino, ningo osomba ndako na États-Unis, kohésiter te. Agence oyo bazoteka bandako déjà fini, ozofuta yango plusieurs fois. Kala mingi te, bazoya Kinshasa, baimmeuble soki esili, tokoyela bino pub. Bazoteka bandako en plusieurs fois na kati ya États-Unis. Somba ndako, c'est le moment. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Onos Limbambe, bonjour. Bonjour, Miguel Niema. Prix Nobel de la SAP. Ouais. Sapeur ou bien Playboy, Onos? Non. Nde nalobaki kaka un jour ke donc baétape kozala sapeur, tosoleka baétape wana. Tosoleka baétape wana. Biso ma toza ma bana religion kitendi. Donc bana religion kitendi, Niarcos. Donc toyama na idéologie ya Niarcos, baidéologie ya bamodoko Jafra Ferre. Bango baa ba référence na biso, bavie na biso baege. Donc bazala jamais basapeur. Un jour namoni eve ege, na pose question, hein, ege to c'est un grand nom, Al Pacino, capo di tutti, c'est un grand nom na kati ya communauté congolaise, na monde ya sap, monde ambiance, banini. Ve ege to ye aza grand nom. Namoni bango jour mona Toto Bosco. Après natuni ve ege na bi: "Vie, oza sapeur?" Alabanda oseka, abi: "Biso petit toza jamais basapeur, tozaka idéologie ya bana religion kitendi." Donc Niarcos, so otali na banzembo tu, jour omona nzembo mo Niarcos alobeli la sap, bongo oyebisanga, nakos'excuser, nakose repentir. Niarcos alobela jamais la sap, alobelaka religion kitendi. Donc kitendi eza na, je pense que eza na kikongo to na lingala, elakisa tisi, connaissance ya tisi et puis connaissance ya koyeba kolata. Donc voilà quoi. Donc na kati ya religion kitendi, c'est la connaissance ya tisi, connaissance ya koyeba kolata. Donc basapeur, parce que bato oyo baza bavictime ya bamarque, saki batenir compte ke bamarque wana, bagriffe wana nde ezala na bagriffe wana, eza nango kaka bakombo ya bacouturier, yango juste bakombo ya bacouturier. Yango baki couturier moko boye akokende epai ya motu moko atongaka bien, atongeli elamba ya tie kombo na ye, neti Jean Paul Gaultier. Donc prénom na ye eza Jean Paul, nom de famille na ye eza Gaultier. Alors ntango obeta tolo na Jean Paul Gaultier, yebaki ozohonorer kaka kombo na ye. Ya nde mo neti kaka to nazwa exemple moko boye, neti à part Jean Paul Gaultier, nakozala neti bakombo neti Yohji Yamamoto, eza nkombo na ye, eyaka neti ka Migi Nima, neti Onos Limbambe. Donc d'où il faut bato base base mingimingi na tisi, couture, elamba, banini, ke par rapport baza bavictime, baolataka bakombo banini. Alors sikoyo basapeur baza bato oyo base focalisaka kaka na biloko eza bagriffe. Bafocaliser na bagriffe, ata elamba yango batongi na bango bien te, ata eza nango bien te, sapeur omona kaka alingi kaka griffe wana, ata griffe yango mpe eza ya solo te, eza yango griffe ya lokuta. Donc oyo bake sapeur okosala jeu moko kaka boye. Omoni na baTurquie, na baChine, basala basapeur bajeu, elamba moko boye eza yango made in Chine, eya nango griffe ya lokuta, griffe ya Chine, griffe ya Turquie, mais sapeur alingi kaka kolata bagriffe. Donc échec. Sikoyo, na année nini oyo na France précisément? Parce que France eza capitale ya mode. France eza pays oyo epesa bato soif ya kolata, et puis bafrançais na bato bavivaka na France vraiment balataka cher, vraiment. Ya bandi lelo te, bilamba awa vraiment etekamaka cher, bato balataka mpe cher souvent. Balataka mpe bien. Balataka mpe bien. Cher kaka te, mais bien. Balataka mpe bien, ok. Mais na année nini oyo remarquaki ke bayaya bakomolata ba troisième qualité, bakomolata chinois, mais bavandaka na kati ya mikili? Eza vers des années nini oyo chinois ekoti mingi na kati ya France? Question na Bon, nga naomona histoire ya Chine ebimi, je pense que nga ta na miboloko to na miboloko. Donc parce que avant tane na poto, vers les années 88, 89, 90, 91, première fois nake Italie na 90. Donc na Chine toyebaki yango te, toyebaki kaka mwa moke copie ekobima na Italie, mais histoire ya Chine na Turquie nayebaki yango te. Donc année oyo Chine eyokozwi makambo na Turquie, ezwi makambo kosala biloko ya copie, et puis bato bango molata yango, nde olobi ba troisième qualité. Bato poto en plus. Bato poto en plus. Eza vers ba année 96, 96, 97. 96 déjà? Ouais, 96. Bato poto wana ta Turquie. Bato 96, 97, ère wana siko Turquie banda okota, ebanda okota, mais bato bazoyeba yango ma bien te. Vers les années 2000 nde sikoyo maki no ekomi nango normal. Mondi ya bato poto bango molata Turquie, bato poto bango molata Chine, ekomi nango mpe normal. Neti lelo nde eza wana, eza nango mpe na normal. Na baréseaux sociaux omona mangi magasin moko boye eteka biloko ya bachine na bacopie, magasin moko boye, mutu na réseaux sociaux osala mpe pub na baTikTok, ateka biloko ya Chine, mazala na poto, ateka biloko ya Turquie, azala na poto. Bato mpe bakomi koya kosomba, baolatela bango yango, basali choix na bango. Mais biloko wana nayebi te même, parce que na logique des choses, na baéroport na biso elekaka te. So bakangi yo nango, fo babotola yo biloko wana, bachine, biloko ya bangwanzo wana, tout ça, tout ça. Mais na poto ya lelo, bien sûr, ebandi mpenza na 2000 ans nde olobi oloba. Mais na poto mpenza ya lelo, tokomomona mpenza mutu aosala live na TikTok, aotekela bana poto bilamba Chine. Bilamba Chine. Aosala live na TikTok, aotekela bana poto bilamba Chine, aotekela bana poto bilamba Turquie, bana poto mpe baolata. Donc yango tooloba yango na bana poto nyonso. Ozala na mikili nde ezala na loko, ozala na mikili, baZara eza nango, ba H&M eza nango, et puis bamarque ya bilamba eza ebele, tu vois. Ozaka censé te ke non, olata bilamba ya Louis Vuitton mais ya lukuta, olata bilamba ya lemso ya Yamamoto mais ya lukuta, alors Dolce Gabbana ya lukuta. Donc tous les bana poto oyo balataka bilamba ya Chine, oyo basala yango balive na baTikTok, oyo basombaka, bakenda kosomba bilamba Chine, bakenda kosomba bilamba Turquie, oyo basala yango balive na baTikTok, échec. Mais eza manque ya possibilité lelo nde mwana eza manque mwana poto ndako molata elamba. Te, eza manque ya possibilité te, mais eza esprit ya machivi, tu vois, matalana. Donc nde baza wana boye, baa na boule ke non, omoni eza na complexe moko boye, eza na bato balingi kolata bilamba griffe, baza ma complexe, tu vois, complexe ya makasi. Ebele oyo balinga kolata bilamba griffe baa complexe. Mpona nini? Pourquoi? Parce que na idée na ye azo raisonner ye moto, la personne raisonne à elle-même que non, so nalati elamba oyo eza Louis Vuitton, obe nalati elamba oyo eza Dior, bo bato baomona nga danger, obe na obima danger. Nde eza nzoka nde sikoyo ke elamba esala motu te, yo moto osala elamba. C'est pour cela moi je félicite bato kaka neti que son âme repose mpe bapapa Oyemba. Biso obeta na bango, tobeta na bavie bokutukula bongo na bango, c'est vraiment mannequin par excellence, tu vois. Nga na félicitaka mpe baartiste mosusu neti baFally Ipupa, baza bamannequin par excellence. Mo nde eza bafélicitaka susu neti baKoffi Olomide, baza bamannequin par excellence, parce que alata tout. Akolata mpe eloko batongi yango na, comment dirais, ta mosusu, supposons na batongi yango na couturier moko boye, aza mpe congolais, mais atongeli ye. Moni lelo tomona entre autres Moda de Matrabanga, c'est un designer congolais. Lelo tomona bafasu Idolo, baya badesigner congolais. Lelo tomona batila Bondo, baya badesigner congolais. Basala biloko moko boye mpe ya bacongolais, mais bato baza baya na complexe. Aomonaki nyonso nalati elamba na madanze te. Donc ane non, yo moto osala elamba nga, comme moi, comme je te vois comme ça, Mike, tu es bien habillé, très bien habillé, mais style ya style mo classique, ya style mo bo bastar ya Texas, ya Dallas, balata baluku oyo, baluku obeti bote na yo ya Larios, obeti patagine, otie bord na yo militaire, T-shirt na kati, c'est bien, montre na yo. Donc voilà, mondi eza olati baluka ba David Beckham, mondi eza boye. Yo mpe eza manque ya mbongo te. Ebiki nga lobi na nakendaki na Val d'Europe, oui, bien sûr, précisément na Val d'Europe. Fena misala plaisir po anniversaire nanga eza lobi. Obiki na koti na Balmain, namona kolata Balmain trop. Wow, joyeux anniversaire déjà d'avance. Ah, merci kulutu. Namoni tricot mwa Balmain, mais eza poids 1800 €. Au salaire ya moto et peut-être eza te moto awana mposa alata Balmain oyo Onos Limemba alataki na concert ya Kofi, complet wana. Mais prix nango na salaire oyo moto agagner, akoki te. Ngai nakende ntina, bon, nakoki nango somba ya cher te, nakende nanga na bamarque mosusu ya moins cher. Nasombi nanga mpo na Balmain. Eloko nga nasepeli na Balmain, tricot ya noir, eza na bangelingeli na kati, esali bangelingeli, babeti Balmain na namona yango mpo nde artiste na biso mo alata yango. Mais c'est trop cher, 1800 €. Nakoki na nga te, mais epermettre nga te nasomba ya Turquie nango mpo namoni ah, nakoboma idéologie na nga te. Na nord nalataka copie, ntango okende na pressing, ntango ebima boye ebebi deux fois, trois fois, ntango osokola yango ebebi. Jour nakoka mbongo ya 1800 osomba elambo na oya nango kaka ozwa yango, eza na wana. Mais est ce que yango nabaki eza parfois possibilité te? Parce que lelo bakayo yango mpe obandaka yo boye, na suka omona ose retrouve na 1300, te, mais 1500. Mais wana mposo olata elamba Onos Limambe alataki, mais Onos oyebi te ndenge nasalaki mposo. Mais c'est ça le problème, c'est ça le problème, Mige. Omoni nde eza wana donc bilamba oyo ya ba haute couture na bilamba oyo ya bacher wana, ya baluxe wana, bavie na biso oyo bandaki kosomba yango, tobengaka bango bavie ya La Firenze. Donc bayaya oyo baya Poto liboso, bazalaki na kati ya mode ya kolata bilamba ya bamarque wana oyo bakopera na baministère. Donc wana Nyarkos, bave Ege, bave Modoro, babilamba wana banda kosomba yango, basomba yango na balara kayu. Bango tout. Mais non, nalara kayu te, na so vérité, basomba ngo nalara kayu te. Bango nyonso tout nde omona bango boye, bazali bacoopérant, baosala bacoopération, bazali bacoopérant, bazali na bafaçon ebele baokotisa bambongo, parce que eza tellement ridicule. Aire moko natalaka boye, omona jo moko boye, to petit moko, to jeune moko boye, alati bamoschino, alati babalmain, aye kovanda na kiti, azolobaki: "Nga veste na nga Balmain nasombango 3000, nga chemise na nga nasombango 1000 €, nga moschino nga nasombango 3000." Après lobi nango omoni aza vigile. Nde eza na Carrefour, échec na so vérité, aza vigile na Carrefour. Lobi nango omona ye na likolo aosala échafaudage. Après sikoyo na feti, omoni sikoyo aye na feti, anodendela biso mpe na elamba wana, anosaute saute saute mpo na elamba wana, akomi makelele: "Na Moschino, na Balmain, na boye, nasombango 3000, nasombango 2000." Mais mbongo osombango, mbongo ya nini? Ya mbongo ya kayu, ya kayu moko boye. Osala la mosusu, suppose asala, aza mosusu concierge oyo asala sécurité ya incendie, nde eza boye. Obe mosusu asala ata mosusu, suppose asala la mosusu vigile na Carrefour to na magasin moko boye. Après l'art wana, yango esombela yango soki asina, asombela yango soki Balmain cher. Omona mwasi moko boye ayeli biso na feti, mwasi wana bani banda na motuti na likolo, alateli biso bagriffe, baversace, alateli biso bamoschino, alateli biso babalmain. Mais mbongo asombeli bilamba wana, so otuna zongo wapi, akenda kosukola masoko ya bakoko. Ah ouais. Échec, akenda kosala femme de chambre, échec. Il faut azala piano piano, azala humble, acomprendre que non, laro oyo nga nasombeli bilamba oyo elaka pasi. Elaka pasi na tosukola masoko ya bakoko ebele, na tosala bafemme de chambre, natandi bambeto ebele. Yango moni nazwi mbongo, naosomba sac ya Louis Vuitton, nasombi Versace, nasombi Balmain. Alors zala calme, mpo lar wana ya pasi wana, badepasa yango bongo, tokokabela babalmain. Na loyenge te. Na loyenge te. En fait, soki na comprendre bien, bilamba ya marque na France esalama mpona bapauvre te. Non. Esalama mpona bato baodébrouille mpe vite. Mais na bipo. Esalama mpona bato oyo ba homme d'affaires, bastar, bato baganyaka na balare ebele. Mais nabi ya Mige Niema, mpo comprendre ke bilamba wana esalama mpona bapauvre te, esalama nango mpe mpona bacongolais te. Bacongolais normalement, bacongolais bana mbongo. Nazoyebiso vérité. Ya 29. Nabitika nango bamasolo wana, wana eza bacomplexe, bacomplexe. Esalama mpona bacongolais te, babiloko wana esalama mpona bacongolais te. Eza na explique yo, Mige. Tout d'abord, il faut comprendre yango, bacongolais nde toyabo biso bacongolais tovandaka ebele te na kati ya ba 8e arrondissement. Tozalaka ebele te na 8e arrondissement, tozalaka ebele te na 16e. Nga azala na 16e, mais so tozwi liste ya bacongolais oyo toza na France awa, tokozala, nayebi te kwa, par estimation, tokozala ata mosusu, suppose so toza na tie neti mpe combien de Congolais bakozala na France, tokozala mosusu peut-être 2 millions, peut-être 2 millions, nazuka 2 millions de Congolais. Mais bacongolais oyo toza 2 millions wana, baza ebele te bavanda na 8e arrondissement to na 16e. Alors sikoyo, bamagasin wana oyo ya bilamba luxe, batiaka yango jamais na Saint Denis, eza na rue Orangis te, eza na Fontainebleau te. Na explique na Val d'Europe pourquoi basala yango bongo. Nde ezala na batia yango kuna te. Okuta magasin wana baluxe te na ba Saint Denis, batia yango kuna place ya babien, baplace ya baluxe, baquartier mo chic et tout cela, parce que na bilamba basala yango mpona bapauvre te, basala yango jamais mpona bapauvre. Donc Bernard Arnault l'heure oseli Louis Vuitton, boule na ye yango mpona bapauvre te, parce que abule ku bakimi wana te, abule ye te, akimi ye mo azorêver. Omoni eza wana, parce que nde eza boye, bagrand bato balare, bagrand bato balare, nga na biso vérité oyo, bango bato masolo, bastar ya danse, bavandaka na bahotel, baotikele bacatalogue na hotel, badéplace, baotikele bilamba na hotel. Aa na ntan wana tokende na bamagasin, vande okomi boye. Nga jour moko naye na magasin Elix na mwasi nanga Demdem, tokuti na magasin Balenciaga, tosomba elamba, asomba lipapa Balenciaga eso 800 euro. Babi nangaki non, il faut pesa nkombo na yo et tout cela, na to enregistre yo na bude naye. Mpo nini boenregistre ngai? Nayebi boenregistre nga mpo na nini? Naye osomba boya besoin, boenregistre nga mpo na nini? Après sikoyo mwa moko jo mwana osala wana, tona okopere ni bien, natuna jo wana siko nga bi pourquoi baregistre bakomba bato? Abi te, omoni bakomba bato nde baregistre yango, eza te mpoza danse, baza bakombo bonga mpe bapesa na basociété bapublicité, banotina bino bapublicité na bapalais nyonso wana kaka mpo babenda bino balare. Omoni, après mwa monga na buda bazwa kombo na biso le tovandi na batuninga omelani, toyela bino eloko moto offri bino na bino nango besoin te. Nga na tikala omona te ke no Beckham, David Beckham akoti na magasin moko, avandi, bazwi champagne moko boye, bapesi ye, bayeli mai moko, bapesi, avandi, aomela yango, aza na temps wana ta, il n'a pas ce temps là. Alors siko Val d'Europe basala, omona te babenga Val d'Europe village, basali mwa centre commercial moko boye, bazwi babilamba nyonso to wana oyo bamarque nyonso to wana, basali batiango wana, Dolce Gabbana, Balmain et tout cela, batie babiloko wana aire moko boye. Babiloko mosusu oyo etekama kote oyo tema France ya monene, bapusi makambo nyonso kote kuna, mpo surtout na bato bauta libanda. So bauta libanda, baye bakenda kovisite centre commercial ya Val d'Europe. Donc babilamba wana basala yango jamais mpona bapauvre. Eso vérité. Bapauvre sikoyo tellement baolinga bakokaka na bariche, baya mpe na mbongo te. Yango moni bakomi osala recours na baturquie, na bachine, baomolata bilamba bachine, bilamba ya Turquie. Esalaka nga soni. Omona ye mo boye na feti, boke, mwasi moko boye atie kitambala, foulard ya Dior ya Chine, linete ya Dior ya Chine, elamba likolo Dior Chine, pantalon Dior Chine, sapato ase Dior Chine, saki Dior Chine. So azalaki na mwana na ye, mwana ne pala se bachine, bilamba bagriffe. Échec. Moi je préfère tolasa bana biso nde tomona bana baAngelina Jolie et tout cela. Tomona bana wana mpo balata bagriffe pampamba ata, mais bana bacompte etonda. Lelo na Poto, so okoti na chambre ya na toloba, tozo analyser sur communauté congolaise, hein? Oyo nga na remarqué, so okoti na ndako, surtout soki na garde-robe ya fille moko ya congolaise to tonton moko ya congolais, osenti mpena bilamba aza nango ezocoûte plus de 50 000 euros, hein. Mais omona ye na caisse na ye. Omona ye mosusu aza na moins de 1000 euros. Ese mbongo wana nyonso nde ekenda na bilamba ya original, bongo ya kosomba. Aza moto ya mbongo te, sentiment na ye ekoma délire des fois. Mais baza bataki diba, baa bataki diba, baocomprendre état tovivre te, baocomprendre te comment okoexpliquer ke non, oza babilamba na yo na palin na miso eza valeur ya ba 10 000 euros, okote pa Congolais mo omoni ya bilamba ba 20 000 euros namoni ya mwasi to ya mobali. Mais Congolais wana, même ata palais na Poto aza nango te, même ata palais na Kinabi aza nango te. Échec. Ngai na palais na banda na valeur ya ba 300 000 euros. Sikoyo yo ozobetelanga masolo ya bacomme des garçons oyo tosomba ya 2000, 3000 euros, oyo oza nango ebele, okomi nango le mosusu ebele, ekokuta ole mosusu bavaleur ya ba 40 000, ba 50 000. Oleki oinvestir na place moko ya bien, olingi oinvestir ta mosusu na Poto, osomba palais, oza mpe na bana obota. Bacongolais mpe alingi obota to okotala mpala Bacongolais boye. Ngai na biso otala Bacongolais même nde bameuble ya palais. Ngai nakota ya pala congolaise mo namoni yango meuble palais omwa Bacongolais, rideau ya Louis Vuitton, rideau kaka ya Louis Vuitton to rideau ya Dior. Ta mosusu mwana Louis Vuitton, rideau mpe ezalaka te, échec. Mais rideau Louis Vuitton, opusani kote, oke na chambre na ye, afungoli chambre, otala comment dirais, badrap, bacouette, omona yango toujours ya bamarque Louis Vuitton, Dior, Fendi boye. Donc ndako membe etondi kaka bagriffe na bagriffe, parce que donc batelema bacomplexe, eya tellement complexe. Yango biloko wana tolinga olongola complexe ya Bacongolais. Congolais faut comprendre ke Nzambe asala ye danse, ye moto aza danse, ngam naza danse, nga Nzambe asala nga danse. Comment expliquer bamarque eza ebele na France, mais Bacongolais bafocus na bamarque ya cher, mais il y a de millionnaires oyo balataka Isaac? Mpo nga bachemise préféré na nga eza baIsaac. Namoni yango ezalaka na qualité bi, eza mpe na prix moko ba 80 balles, na promotion ekoma mpe ti ba 45 euros ya Isaac. Mais omona bamillionnaire ebele balataka mpe baIsaac, bachemise ya baIsaac, balataka baZara. Bamillionnaire ebele balataka bachemise sans dessin. Comment expliquer millionnaire alati Dolce Gabbana sans dessin, mais Congolais oluka Dolce Gabbana oyo eza badessin? Parce que eza complexe. Omoni complexe wana no tobimisa mpe Bacongolais. Congolais faut comprendre ngo, apepe moko boye aza danger, apepe moko Nzambe asala ye na ba asala ye na bavaleur mwa makasi, apesa ye badon moko ya makasi, mais ye moko Congolais abungi identité na ye, na crise ya identité. Omoni, parce so otali Bernard Arnault ndenge alataka, ata mokolo moko tomoni alati elamba moko boye ya Louis Vuitton, eza balogo ya Louis Vuitton, Louis Vuitton. Ye moko alata ndenge ya classique simple. Omoni, so otali bato mbongo baolata baIsaac, baolata simple, basimple, mais le mosusu place oyo ke il fallait investir, akoinvestir na makambo wana te. Il faut investir na bamontre bien, investir ta mosusu, supposons palais, ta mosusu chaînette moko ya bien, bague moko ya bien. Ne petit na Yannick NG, assassin de France, investir baplace ya babiloko ya bien. Mais bango so Bacongolais bainvestir kaka na bagriffe. Et puis bagriffe wana, nazoyebisa yo vérité, tricage eza nango na kati, parce que moto oyo asombi Dior, asombi Gucci, asombi Dolce Gabbana, asombi Dsquared na Galerie Lafayette, eza ndenge moko te na moto asombi na maison oyo ya Gucci, na maison ya Dior. Ndenge moko te. So okanisa eza ndenge moko, échec. Ndenge moko te. Donc oyo asombi na Galerie Lafayette, parce que Galerie Lafayette akoyebisa Dsquared, ayebisi Gucci: pesanga biloko solo komba nde azosenga. Omoni nde eza wana. Et puis na kati wana tricage mpe ekozala na kati wana, tricage ekozala. Nga jour mo bapeti batunanga question mo babi: vieux, na connaissance ya bilamba oza nango, comment on peut différencier elamba ya solo na elamba lokuta? To différencier ndeni? Napesa bango réponse nde marka bango tikala bongo. Lelo bato baoyokanga na émission oyo ya Solo la vérité. Donc différence oyo eza entre elamba solo na elamba lokuta eza na couture te, parce que bato ya lokuta, Bachinois, Baturc, bakobeta elamba na même couture sans défaut. Donc eza na couture te, eza mpe na tissu te, mpo tissu wana oyo batongeli elamba na biso, vérité, okotrouve yango mpe, bakotrouve yango mpe na masolo. Oyo différence elamba ya solo na elamba lokuta ezalaka par rapport à maison. Donc il faut somba elamba na maison nango, na boutique nango. Ongo somba Balenciaga, somba ngo na Balenciaga. Ongo somba Comme des garçons, somba ngo na Comme des garçons. Ongo somba Adidas, ke somba ngo na maison Adidas. Ongo somba Nike, somba ngo na maison Nike. Yebaki Adidas oyo baoteka na Foot Locker na Adidas oyo baoteka na Nike, mosusu ya ndemo, mosusu mpe kozala ndemo te. Trucage ekozala. Bakokotisa mpe. Bakokotisa yo mpe, bakokotisa mpe ya masolo. Boutique différent. Omoni, mais so okoti na maison, yebaki eza na garantie. Et puis bacongolais, kaka bacongolais tellement baza bacomplexe. Elamba nyonso tu so osomi yango, so ezokuta partir ya 2000 euros, so omati likolo, so ozongi nango na ndako, singa ebebi, epasuki, otiango na pressing, ekoti mobulu, ozonga nango na maison. Bachange. Na biso vérité, namona yango. Je dis des choses na espérance nango ya omoni. Toolobela makambo baconcept ya échec, bato bachange mentalité. Nasomba Yohji Yamamoto impair 4700 euros ya Mami Wata, nalati yango na concert. Après na concert awera, doublure efungwami na kati. Nake nango epai na retouche, babongiselanga doublure. Père wana français amoni yango, abi nanga: "Or oh, est ce que lembo osombi, prix oyo eza, namoni eza yango?" Nga abi: "Oui, nasomba 4700." Abi: "Oh, bosomba yango jour nini?" Nga abi: "Ta facture yango, date yango, doublure ya ofungwama." Abi nanga: "Non, zonga na maison osombaka yango." Nga abi: "Ah bon?" Nga abi: "Nga nayebi te, nga asombi, tosila numéro." Abi: "Non, non, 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 non." Abi elamba partir ya 2000 euros, 2500, 3000 euros, même sac, même sapato, so ezwi défaut, zonga na maison. Après combien de temps à peu près? Zonga na maison après 6 mois. Il faut zonga na maison sombaki yango. Nazonga na Yohji Yamamoto, nga nazonga na Etienne Marcel, nayebisi mongo abi te elamba nalateka boye. Abi: "Nopesa biso, totina na retouche, topesa veste mosusu olata na ntanda gratuit." Donc elamba cher, il faut d'abord comprendre que donc ntango oinvestir na elamba moko ya 5000, 6000, eza bagarantie. Moni kozwaka makambo likolo likolo te. Au moins kosombaka yango na baturquie, na batiktok ya baturquie, ya bachine. Mais so osombaka yango na maison, il faut ozonga nango. Sikoyo yango, sikoyo eza bien kosomba bilamba na maison, kosomba na balafayette, na baprintemps. Il faut ozonga na maison Adidas, ozonga na Nike, oluka Lacoste, ezonga na Lacoste. Mais sikoyo na communauté congolaise na Europe, hein? Na makambo oyo nyonso, ndeko na frère no Akimi asali, kosomba elamba ya 29 000 euros jiku boye na Louis Vuitton, na poto akala ezalaka bakobuka baligali, makambo ebele ebele. Mais lelo kobimisa mbongo na espèce, kosomba 29 000 balles, ana ceinture ya masolo ya sap ou bien ana niveau nini lelo oconsidéré Akim? Bon, ngai Akim, mpo na ngai. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Makambo Akim aosala, mpona nga Akim na oconseille lokola acheteur, acheteur aza acheteur, donc acheteur sapeur, naconseillaka ye bongo. Donc ntango aozonga na ba Louis Vuitton, aosala bacérémonie na ye banini, ça sont des choses na temps oyo, na moment oyo ya makambo ya kala. Na moment oyo aza ye moko ndire. Na moment oyo eza eyaki no nde eza boye. Na Europe aza ye moko moto abeta bacartouche wana ba 15. Eza cartouche te, eza cartouche te. Mais moto mosusu aosala yango te. Oyo tomona na video ke eza cartouche te, eza ke aoluka pifo, aoluka ngenge ya cartouche te. Na biso vérité. To analyse mpe na kimote malamu. Ouais, na bia omoni. Na bio yo dernière année nosomaki elamba 15 000, ezaka nini? Na bia omoni bilamba wana wasomba na omona yango oya kitoko ta. Nga na biso vérité. Toloba valeur ya mbongo, toloba kitoko. Mais elamba eza lokola mwasi, mwasi oyo kitoko. Mais elamba ezaka ma valeur te. Kasi tota biso nga naloba par rapport à valeur na poto ya lelo. Paris, Bruxelles, Suisse, Allemagne, na poto ya lelo, moto aye na TV na caméra, osombelama 30 000, ah. Mais ozoyoka te. Soki même 15 ans passé, na omona te. Mais mige na bia omoni biloko oyo aosala wana, aosala batapage na ye nde eza boye. Mais ntango osombelama 15 000, 30 000, 29 000, efo eza mpe elamba mo eza bien ti. Omoni ya bilamba wana ya kitoko ta, oya bilamba oyo ya bitoko ta, bilamba baviatere wana. Ba faux blouson nga na yeso vérité baolia ye lar donc ya ba complexe devant mundele échec. Ah. Na yeso vérité ba complexe devant mundele, na yeso vérité ba complexe, nga na yeso vérité ba complexe devant mundele. Mponi biloko wana tomona yango teke non basara danze baosala yango. Mais yo mpo olataka bilamba cher, bacomplet babalmain olati na concert. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr, mais nakokoma niveau wana te, nakoraisonne bongo te. Bon, eza parfois mosusu mpe yo ndenge ozozwela eza ndenge mpe azozwela te. Asalaka nini? Te, ngai yimamba asalaka. Asalaka nini? Parce que soki okoma otouche ba 200 000 na mois. Nabi asalaka nini? Osala bafolie mpo osala. Te, asa rien, bafolie wana te. Asalaka nini? Asalaka nini? Asalaka nini? Atanga wapi? Aza mayele nini? Atanga na ekole nini? Te, nabia avant nango akoma Suisse wa bamasa na ye atanga na bango chiki moko. Biso ya bamasa otanga bango chiki moko, ba Josephine Nzimbi, bamimi Matembe, bani totanga na bainternat na babadading na baboma bawapi totanga bachiki. Alors towana babagage intellectuel. Ye atanga wapi? Bamasa na batanga na bango chiki moko. Akola wapi? So aza mwana Kini wa bamasa na ye bakola ensemble ne baye bapetit na age ya 10 à 12 ans. Donc monde ya makambo ebele. Donc motu moko abimi dans le néant. Donc nde eza boye, abimi na biso. Abimi na Suisse, akoli na Suisse. Te, akoli susu wapi? Ye Poto kala mingi te, kaka so ba 99 aye na Poto kala mingi te. Ye apola abimi na Suisse, akoli na Suisse te. Ah, donc faut toyeba identité na ye. Abimeli wapi? Il sort d'où? Il sort d'où? Asa badélire wana, il sort d'où? Wapi wa tomona mwana na ye te, aza mwana na ye te. Te, mais il faut otala na mboka avandaka, bato mpe bezo bamona bana na ye koma avivraka, ndako na eza wapi, na Kini aza na nini, biloko nyonso tana eza important. Akokona osala bacomédie, osala na batele wana wana bacomédie asala na ye eza comédie, c'est réservé à tout le monde, hein? Comédien est réservé à tout le monde. Par rapport na ye ndenge ayaka apesi devoir na baparisien. Akopesa nabi, akopesa devoir. Mobali asomba. Nabi akopesa devoir na baparisien te, parce que mboka eleki Paris eza te. Ye avanda na Suisse, akoya te na Paris apesa devoir na kati ya Paris. Awa toza na bayaya oyo bayebi masolo, babetaka masolo. To na baaribanga spiritas baya babetaka masolo. Donc to na bato bana balare esimbamaka nango na Paris. Tana barajungoma SFR, donc restaurant Rajungoma mikolo deux fois te. Tala nima restaurant eza restaurant baniveau moko boye. Donc oye na restaurant, donc pour la première fois na France, na Paris, tomona restaurant ya restaurant eza na bavoiturier. Oye mona voiture na yo, bamoto azwi voiture na yo ake gare yango apo koti na restaurant. Neti hier, j'étais là-bas avec ma femme, nameli café, restaurant congolais mpo mona baoteka café ezalaka mpasi. Mosi ameli cocktail. Restaurant eza na bamenu, restaurant eza na bacarte, eza na bamenu, restaurant eza na baplan du jour, restaurant eza na bafacture oyo ezobima mbala moko boye. Omona bapeso note ebima na machine ya teke na maloba. Omoni nde eza. Bajika tu bavandi ma restaurant eza posé, bagéri Caro, omona bango bavandi wana boye. Donc baza bamona makambo akima kosala bacomédie na ye, ele réservé à tout le monde ya kosala bacomédie, mais comédie eza mise en scène ya nango vérité te. Mais eloko nini oyo biso bacongolais tovaka na Europe tokobombela mbongo? Neti nini okoconseille bato batika bilamba cher? So wana na mbongo te, okendaka kayu, longolaka mbongo ya loyer ya ndako ya mondele. Et puis bato mingi bana bilamba cher na bandako, bana banyonga baloyer bafutaka te. Ouais. Yo kolo baba bilamba cher, baza banyonga baloyer bafutaka te, bana bilamba cher, baa banyonga bato bafutaka te. Échec. Comment okozala bilamba? Yoka, yoka, na explique oso bacongolais comment un Congolais aza bilamba cher, mais azobala, adefi bambongo ya bato mpo abala, maza bilamba cher. Ta sikoyo bazaka bamentalité, hein? Aza bilamba cher, mais nga bala ifa defa mbongo ya bato, maya bilamba cher. Seke bilamba wana ne eza, nayebi place ya koteka yango te. Seke eza ya solo te, ya lokuta. Ebele ba bilamba cher, mais baya baloyer bafuta baloyer te. Échec. Échec. Mais eloni tokobombela mbongo na Poto? Na Poto, mpona obomba mbongo ezaka na bijou. Bijou, il faut soma montre cher, montre na yo mwa cher ya qualité, ya marque ya bien, et puis bachaînette no ya cher. En tout cas, franchement, place tokobomba la yango wana, bulu wana, yango nde mwa bulu ya poto ya banda kala, yango wana place tokobomba mbongo. Mais na bilamba te, okobomba lar na bilamba te. Bilamba, c'est rien, tokobomba mbongo na bilamba te. Taux ya divorce eza élevé na communauté congolaise. Nayebi te soki po remarque yango, mais eloko nini esala ke Bacongolais bakoko vivre te na kati ya Europe? Eza mpona nini? Yo comprena nini? Eloko nini ezokabola bacouple na kati ya Europe? Ouais, eloko ekabolaka couple ya kati ya Europe, Bacongolais, différence ezali entre s'aimer na habiter ensemble. Omoni, alors sikoyo Bacongolais bayebi kodifférencier yango te. Bacongolais bazocroire kaka que quand on s'aime, on doit habiter ensemble. Donc on n'habite pas ensemble parce qu'on s'aime. Échec! On n'habite jamais ensemble parce qu'on s'aime. On peut s'aimer, mwa mwasi alela mobali, mobali alela mwasi ya danger, mwasi mpe alela mobali na ye, bolingo na mo balingani, mais boza compatible te pour vivre ensemble. Pour vivre ensemble, eza makambo amour te. On vit pas ensemble parce qu'on s'aime. Échec! On vit ensemble parce qu'on est compatible. On est compatible, on peut vivre ensemble. Ngo bake yo oza bavaleur moko boye, oyo nga mpe bavaleur moko naa nango, esali ke tokoza ensemble. Yango monaka ke balingana makasi, lere babalani, bomo vivre ensemble, après quelque temps bakabwani, parce que baza compatible te ovivre ensemble. Moni eza wana ere basi mosusu baa ensemble, bovivre na ensemble. Yango na opesaka détail. Basi mosusu boza ensemble, mwasi wana amuta bekiri, akocouper relation ne na bekiri te, aovivre na mobali. Mwasi wana, bamasa na ye mingi baa bacélibataire. Mwasi wana bovivre ensemble, aza très impoli. Mwasi wana bovivre ensemble, aza cultivé te. Mwasi wana bovivre ensemble, nde eza boye, ayebi nde barespectaka mobali te. Ayebi nde bapesa mobali respect te, amaka mobali respect, aofinga ye banini. Mwasi wana, mwasi mosusu bovivre ensemble, atanga te, ayebi nde bayamba bacamarade na mibali te. So baza mobali na ye, bamasa baye, famille baye, ayebi kose tenir te. Moni, mais mwasi wana alela fort, yo mpo olela ye fort, mais boza compatible te, parce que mwasi aza makambo ebele, faut changer. Il faut apprendre. Alors si longtemps mwasi wana changer te, yo à cause amour omemi mama omo ovanda ensemble, eba divorce aya rapide, parce que boza compatible te vivre ensemble. Bacongolais baosala. Tokovivre te mpona souci, mpona mawa. Non, tokovivre, non, tokovivre, non, tokohabiter ensemble te. Mpona mawa. Mpona bolingo tout d'abord. Déjà mpona bolingo. Mpona bolingo, on peut pas habiter ensemble, même si je t'aime à la folie, même si je m'aime à la folie, mais si longtemps toza compatible te, moi tokovanda ensemble te. Donc il faut tozala kaka yo oza kuna, nga aza koto, parce que ndeti wana maneke tolinga so tokoma ensemble, oza baerreur ebele. Mondi eza famille na nga bakoya, bamasa bakoya, nasalaka boulot, nakobima, yo oza na gauche, nga na droite, oyokana te, badiscussion ebandi. Et puis bana bakokola na environnement moko eza conflictuel, environnement moko ya conflit, environnement moko ya badispute, makambo ebele esimba te. Yango moni badivorce eyaka rapide. Alors deuxièmement, tokovivre te mpo na mawa. Moni, mpo oboteli nga bana, nga naboteli yo bana, yo oboteli nga bana, yango tovanda ensemble. Non, il faut tolinga tokoma compatible. Compatible dans le sens que tokoma na mwa bavaleur moko boye, tose respectane. Baprincipe ezala. Baprincipe ezala, respect ya baprincipe et tout cela. Mais lelo Bacongolais baovivre mpo na mawa, Bacongolais baovivre mpo baboti, Bacongolais nde baza baovivre kaka mpo balingani. Non, échec! On peut pas vivre ensemble pourquoi neti bo tolingani, tovivre ensemble. Non, ekosalama te. Mpoka boboti, mpo aza na zemi. Mpoka boboti, aza na zemi, mama lokola aza na zemi, bokomovanda ensemble. Mais so française. Bokomovanda ensemble. Après. Échec! Na kati so baimpolitesse, ntango eya. Voilà. Ozobomba. Obomba nta mama oyo bokosupportane te, na suka nango ebetaka no bovivre bongo. Mwasi na badélire ya barestaurant, yo linga. Mwasi aza badélire ya barestaurant, yo yebi délire wana te. Mwasi mosusu mpe akozala wana bo aza moyibi. Le bokovivre ensemble, okomobeta boulot, bomba ala koto, mwasi akomoyiba. Mwasi mosusu aya moto badepense, okomobeta boulot na yo, oyo mbongo na palais, mwasi ake nazwa mbongo, ake asombeli bilamba cher, asali bo asala batapage, mama ebele. Mwasi mosusu escroc, avandi na mobali, le bokomovanda ensemble, bosangisi mbongo ensemble, mwasi ake na kini asombi ndako, ake na kini asali likambo, mobali ayebi te. Échec! Donc avant yo akóma ndako moko na mwasi, faut ata koyeba. Il faut ata koyeba, et puis il faut sikoyo bozala na bavaleur moko commune. Makambo oyo alingaka, yo mpo olingaka. Omondi, eza yango esa boza ensemble. Ntango so olingaka sport, omoni ya mwasi mpe la mosu alingaka sport. Ah, oyo so tovanda ensemble, ekende bien. Le toolamuka na ntongo mpo tokima mwa mbangu, mpo basa bacongolais mikolo, donc balingi sport, mais sport ya matalana. Omona bango sikoyo kaka bake na sala sport, amemi na telefone na ye, akomi na telefone na poson déjà wana, alati bilamba ya sport, bateni ya sport. Mingimingi balingaka kaka nini? Velo ya cardio wana. Omoni, andosala velo, enofilme ye, échec nde ezala. Mais mpo omona mwasi ya congolaise, nga azala na 16e, bakota ba Champs Élysées wana, omona basi ya banoir bazokima. Na tuna ata di basi ya banoir bakimaka mbangu, bakokima, bacoureur wana bakokima mbangu wana, batongo emona basoir. Na tuna ata di basi ya banoir: "Madame, bonjour, bonjour, tu es de quelle origine?" Omonaka ala miso, omona ne kenyane, o tanzanienne, o na miso ekolo mombu mo moke, o camerounaine, o ivoirienne. Jamais omona basi ya bacongolais bakimaka mbango. Donc sport na mwa basalaka kaka ya velo wana. Ale sport na mongo mpe sport ya matalana. Omona moto asala sport, aotala telefone na ye ndenge ezofilme ye. Ya omona na sport na mongo badimnaka na bango te. So ozalaki libumu monene, omona kaka na libumu monene, omona kaka ata alembi oyo nakesa bbl amamo ale, ifo bakatanga libumu, échec. Alors sikoyo nde eza badivorce eza ebele na communauté congolaise, parce que tozobalana sans pour autant tos'étudier que so toza compatible ovanda ensemble. Parce que tokolingana, mais toza compatible te oza ensemble. Nga na eso vérité, toza bavaleur moko te, tokompa neti nga boye nde na boye na mosusu nasambelaka, nalinga kotanga Bible, nalinga kokende bibliothèque, nde eza boye natangaka balivre. Sikoyo boza na mwasi na nga ta ndako, mwasi alingaka makambo wana te. Mwasi sikoyo bovandi na palais, mwasi kaka alinga atala batéâtre, mwasi alinga akota balive, atala balive, mwasi alinga amona nde Chantal Bola oloba, nde Mama Kongo azoloba, nde bakarine bazoloba. Mwasi aza na balangage moko langila, mwasi oloba so balangila na ndako, mwasi oloba baterme moko boye, mwasi oloba balangila na mwasi aza balangage moko ni esheki, nini yango ezala boye. Mwasi na ndako, mwasi ya libala, échec. Mais yo soki okoli na baéducation moko neti ngai, éducation nakolela éducation moko paramilitaire neti ngai, naloba yango clair: nayebi na ngai Jibe na kini te, nayebi Wera na kini te, nayebi Wenge na kini te. Nga nayebi yango te, parce que naotanga na internat, nayebi makambo wana te. Et puis nayaki ma éducation militaire, naovanda epa basere, tokende bakamina, balubumbashi, banani, baboye, baboma, banini, tovini chike mwa moye mikili. Mais mwasi moko boye ta mosusu ayebi makambo. Donc bovandi nde na kati ya palais, yo ozolinga olanda information, oyebake no mikolo nde eza boye, est ce que bacondamné Sarkozy ou pas? Mwasi aza na besoin ayebake no atala live mo ezoleka. Mwasi avandelaka live banda ntongo ntina pokwa, échec. Mwasi akuna ta okipe bana te. Alors c'est comme ça, boza compatible te. Yango oyo kosala badivorce. Yango soki ezocrée badivorce. Osala baproblème ebele. Ecrée baproblème ebele. Na kati ya couple. Na couple bacongolais. Mais comment expliquer lelo ekoma mpena moto asala 20 ans na poto? Encore plus grave, omona 30 ans na poto, mais aosona na motu moko, il vient d'arriver. Ouais, pourquoi? Parce que ngai na biso ke eza na bato basali ba 20 ans na poto, eza na bato basali ba 30 ans na poto, mais barefusa intégration. Lokola barefusa intégration, baza intégré te, bazo se comporter bongo. Regarde toi comme tu es là. Nde eza boye, je ne pense pas que depuis na poto, so nalandi yo bien, na cheka oma bien, nano okomi na ba 25 ans na poto te. Non, na 6 ans. Ah, nano okomi kutu na 20 ans na poto te, même pas 10 ans, à 6 ans. Mais 6 ans wana boye, accélération intégration na yo, donc nde eza boye, oleki même bato basali ba 20 ans na poto. Moi, je te vois toujours que non, au côté d'un restaurant, tu vois les gens que tu connais, tu les salues. Au moment où hier dans un restaurant, tu rajoutes, tu salues. Ah, bonjour, vie, bonsoir, respect. C'est comme ça. Eza ba valeur à poto. Poto, omoni, il faut tokomela omo mingi. Omoni poto, eza mboka ba miyibi te. Eza mboka ba voyou te. C'est un pays développé. C'est un pays civilisé. C'est un pays structuré. Omoni, et puis poto, bato ba haute Afrique, ba poto te po ba koluka mbongo. C'est pas seulement l'argent qu'on est venu chercher ici. Tokoluka savoir, pour ba premier bato baya poto awa na poto eza ba étudiant. Bayaki na poto pourquoi? Baye kobakisa connaissance. Bayaki na bula l'art. Baye kobakisa connaissance oyo bazali nango deja na Congo, baye kobakisa yango na Poto. Après, na nsima nango bazongi na Afrique. Omoni, ezalaki mpo nini? Badistribue yango. Alors lelo Poto toza lelo, ekomaki moto aza na Kini aza moyibi, aza moyibi, atanga te, eloko te, aza éduqué te, azala moyibi na Kini, aosala par tout le moyen na kimoyibi na ye mpo ayaka ya Poto. Échec. Poto lelo eyambi bamiyibi, eyambi baassassin. Nga depuis naza na Kini ntina ye na Poto, nga tika kokota cachot na Kini te, nayebi makambo wana te. On m'a jamais arrêté ke nayibi cachot ya koyiba, nayiba jamais na ndako ya bato. Mais siko bato na Kini bayiba na bandako ya bato, baye na Poto lelo. Bato na Kini bazalaki bakuluna, baye na Poto lelo. Bato na Kini bazalaki bandumba, fimo boye, ndumba bula osakana te na quartier, abimaka na batata bato, bata bato. Échec. Mais fille wana sikoyo akangi mbongo, aye na Poto. Donc Poto eyambi babula, eyambi bandumba, eyambi bamolaso, eyambi baillettré, eyambi bato mingi batanga te. Siko ntango oyambi bino, ndeko ya société moko développé, niveau ya vie sociale eya mwa moke stable, alors epesi bino mpe opportunité botanga, bosala baformation. Bato mpe balingi otanga na Poto te. Échec. Nga nayebi Poto. Ezaka na bato mpe ya kala mingi batangi mpe te na Poto. Mais oui, nga azobanda oyo na bato ya kala. Kala asala 30 ans, 40 ans na Poto, lelo akoma ovandela TikTok. Voilà. Osala bato bavie privée ya bato na baTikTok. Bakomi bajaloux ya bato mosusu. Bato ya sika bakoma oswana na bango déjà. Ndeni imagine ata yo mokolo tolanda ovandi boye, okoma oswana na jeune moko auti oyo asali poto. Déjà canal nini ezopermettre bino boswana? Ouais, okomi sikoyo jaloux ya jeune. Banzela bamomi no eza banzela ya momi na ye te. Ouais, okomi jaloux ya jeune wana. Mponi? Parce que eza bajeune mosusu baye na Poto, na bana basi mosusu baye na Poto sika, bakosi 10 ans te, baza mpe na bamentalité neti oza nango. Baye, bakomi na Poto, bandi koajoute plus, bandi koapprendre, bas'intégrer banini. Aya sikoyo bato mosusu baya Poto kala, babeta ba 30 ans na Poto, ti lelo bas'intégra te, ti oyo base retrouve mwana 30 ans na kati ya Poto. Osali 30 ans, osali 20 ans na Poto, otambola na nzela. Ana permis te. Ana permis te, ana société te, na 20 000 na compte te. Oyo ba 20 000, a même pas na 1000 € na compte, abelama masanga na banzela. Alakomi jaloux. Apesa bato leçon na TikTok. Akomi jaloux sikoyo ya génération oyo baesika bango. Sikoyo moto basala bafaux compte sous-marin, bafingaka bato na baréseaux sociaux. Échec. C'est bizarre, na Poto omona bato baconseille bato mabala, ana mwasi te, ape marié te, homme marié te, ni femme mariée, mazoyebisa bato nde bakufa na bolingo. Yo lalaka na mwasi, tozolakisa oyolakisa moto alalaka na mwasi. Déjà nazoyebi biso na Poto. Échec. Échec. Moi, Miguel, mon jeune frère, je te conseille, momi nyonso na Poto oyo asala quatre relations, azalaki na premier mobali, avandi na ye, baboyani; deuxième mobali, bavandi na ye, baboyani; troisième mobali, bavandi, baboyani; quatrième mobali, bavandi, baboyani. Soki ozwi ye, échec. Oh, seke tobala lisusu te. Mais soki omeka te, momi asala quatre relations. Aboti na quatre mibali? Aboti kutu te, avanda na quatre mibali oyo avanda barelation moko boye demi stable. Bayebi eka wana obima jo. Bayebi abana obima jo, ana obima jo, ana obima jo. So compte 4, oyo kozwa cinquième, échec. Bongo bao babota soki tosuka? Nga na biso vérité, bao babota mwasi nyonso to aboti, so olingi olinga mwasi abota, il faut mwasi wana ozwa bana na ye na moins de 6 ans. So mwana, bana ne baa na moins de 6 ans, même abota ye deux bana, même abota ye trois bana, linga ye, bolingani, bovanda, c'est bon. Mpo bana na moins de 6 ans, yo oza na facilité ya koéduquer bango. Tala bastar te bakendaka kosani koadopter bana libanda, bazwa toujours bana mike. Mondi eza wana, ozwa bana baya mike. Otala baKim Kardashian, baKanye West, baadopta bana. Bana ba 1 an, 2 ans. Bana ba 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Donc so olingi ozwa ba âge wana, c'est bon. Mais mutu nyonso tu, garçon nyonso tu or ozwa mwasi abota déjà bana wana baza na baâge ya ba 14 ans, ba 13 ans, ba 15 ans, ba 16 ans, ba 20 ans, échec. Nga na so vérité, parce que bana wana, nga na so vérité, un jour baobeta. Nga na pala masa moko, nakenda ye pa masa moko. Masa wana, nakoti na ndako, nabengisa nga tosala cop. Nakoti boye, navanda na salon. Abimi, aya, afungoli nga porte, nakoti, navanda na salon. Ayebisi nga te tovanda na salon, tovanda na chambre. Nga oh, mpuni na chambre? Ngai tovanda biso na salon boye, nde télé eza, totala télé. Abi te, parce que mwana mare aza wana. Après mwana mare so ayebisaka biso na moni oyo na salon, ozwa mbata. John akangami kaka na chambre. Échec. Na Aubervilliers, akangami nga na chambre. Mpo na nini? Parce alingi momi wana, bana ne baza ba 15 ans, ba 16 ans, ba 17 ans, et puis bapetits wana ba 15 ans, ba 16 ans, ba 17 ans, ba bapetits basala basport, ba bapetits basalaka basport. Pisako na 20 ans, 25 ans. Basalaka basport, bamabende aobeto sérieusement. Et puis kosala o terreur te, obeta mare na ye. Sa daronne, échec. So osimbi mare ne, sa daronne, mais laisse tomber. Mais so ozwi bana moins de 6 ans, moto oéduquer bango, yo mo ozoéduquer bango, yo mo ozoinstruire bango. Mais message ekozala neti nini mpona mwasi oyo aotala biso sikoyo, abota de bana na jo na ye, aboti trois bana na mobali na ye, mais na motu na ye aokanisaka fa boma libala, mpo oyo mosusu jo wana ayoka ye lisolo moko, azobima na fille moko boye, mpo oyo mosusu jo wana soki ndenge nini? Est ce que ozoconseiller basi oyo babotisa mibali bakabwana na bango mpona baraison moko bete, baraison moko eza vraiment? Moi, naoyebi so mingi wana mama na échec. Omoni, na ntango nde tovivre boye, soko jo moko boye, mwasi moko boye abota de bana na mobali na ye, abota trois bana na mobali na ye, ayoki mobali na ye lelo oyo te, mobali na ye aobima na mosusu, na fille moko boye, to mobali akomi na babulu wana, kaboma libala na ye, eza mama na échec. Aujourd'hui, il faut comprendre, il faut basi bayoka biso, baso bayoka nga, ke moto bovandi na ye déjà, oyo boumeli na ye, bosali na ye 10 ans na relation, 15 ans, 6 ans, 7 ans, moto ono oyebi ye déjà bien. Omoni, tu as pris le temps ya koétudier ye. Alors loko ozwi temps ya koétudier, niveau bokomi, malgré le haut et le bas, bando oaider ye mpo bose positionner. So azoyoka te, nde Bible eloba, bengama bato oyo baapproche, baaider ye. So azoyoka te, fo bokomona nani, baconseiller conjugal. To na poto, il faut omona baconseil conjugal. Baconseil conjugal bapesa bino baconseil et tout cela. Oya sansa oboma libala te. So bomi libala na échec, mpo moto ozozwa, imagine tokeno nde eza bolelo emo esekisaka nga. Omona fille oyo boye aa na 35 ans, aa na 30 ans, amamo okutana na jo moko boye, jo wana ata mosusu mpo aza na 40 ans. Après, jo wana azoyebisa ye ke ngai aza célibataire. Est ce que maki na monde ya lelo, jo moko ya 40 ans akobetola masolo abongo, maki ono nazala na nga na mwasi te, eloko moko te, nayengaka kaka boye? Eza rare. Aza na barelation na ye makashe yango mo nde eza na yango. Siko bana basi, fo bazala sage, bazala mayele. Akoboma libala nde kaka na facilité kaka boye te. Nde surtout papa bana, parce que bana besoin mpe éducation ya père na bango. Mo nde ezala na ata père na bango apesa bango mbongo te, présence ya père na bango ezocontribue na développement ya bana de point de vue psychologique. Très bien. Même mobali na poto, jeune garçon, parfois na asali 40 ans te, 35 ans, ba près oui. Ale na ba 9 bana, 8 bana, 7 bana, ba maman différent. Échec. Ah ouais. Déjà ba jeune garçon ba bota bota trop. Na monde lelo, mama na échec ya osangana te. Aboti koto, aboti koto, aboti koto. Oyo jeune garçon, oza na 30 ans, oza na 35 ans, oza na 40 ans, oza na 45, oza na 50 ans. So komi na babana 9, 10, échec. Normalement na baage ti okóma na ba 40 ans, 50 ans, apata 30 ans ti na 50 ans, donc maximum songo ozala na bana, il faut ozala na 7 bana. Et puis na mwasi kuna, combien de basi? 7 bana, au moins 7 bana, il faut yango kaka na deux femmes. Mais so okomi na bana déjà ke no oza na 7 bana, na 6 basi, na 4 basi, oyo boza na 8 bana, 9 bana, mama na échec. Na poto, na ndenge poto. Na ndenge apoto ya mama na échec, parce que eloko bato bacomprendre, donc mo tosola kobota, biso bacongolais tobota, babotaka na planning. Moni, il faut planning familial ezala, parce que nde tobota boye, ntango déjà okóma na bana 8, il faut comprendre yango ke wana 8 problème. Wana 8 problème et puis 8 poissons alimentaires. Alors okokoma prisonnier. Toya bamasa mosusu balingaka so kosala te, parce que abota tellement bana ebele, apréféré aliaka na ye RSA. Omoni nde eza na mwa asala eza te, parce que so ameki kosala kaka boye, il faut akanga elare ya poisson alimentaire ya mwana oyo avandaka na rice oranges, ya mwana oyo avandaka na corbeil son. Bakendaka ntina compte direct na source. Bakenda na compte direct na source. Likolo ku baomozwa na compte te. Madame na ngai yebisa nga baomozwa même mamo directement na mosala. Baozwa kuna banque su te, me na mosala kaka basena ye compagnie na yo mpasi osalaka, abayaki ndenge eza na moto atuchaka kome o 2000 euros, 2000 euros. Ndenge aza boye, aa na 7 bana oyo 8 bana, il faut futa bango 100, 100, 100, tokangi 800, mamo basali saisie. Ah ouais. Donc voilà. Donc eza merde kobotana poto na loyenge. Kobotana poto na loyenge eza merde ko. Eza suka na merde, kolanda biloko wana te. Kobotana poto na loyenge eza suka na merde. Bato mosusu akanisa yango succès. Te, ya succès. Aboti na Allemagne, aboti na Suisse, aboti na Belgique, aboti na Paris. Mais eya nde mo neti bato mosusu baraisonnaka non, soki aza na basi ebele, basi baolanda ye, aza na succès. Basi baolanda, oza na succès ta échec. Ntango basi ebele baolanda o, so basi ba 8 baolanda, oyebaka 8 personnes na bayebi mutakala na yo. Donc baa na face eza mutakalize yo. Donc ndenge oza na caleçon mo pete. Oh, mobali mpe aka caleçon pete? Oui, bien sûr. Mibali ebele baka caleçon pete. Mige na biso vérité, biso oki nga bana wana okeye Kine depuis ba 80, 91, 92, toke bakine wana, natikala jamais obima bafaire Kine. Mpo na nini? Mpo na baraison nini? Parce que na garda bavaleur na nga, na garda plus bavaleur, na garda bavaleur na nga. Siko bana poto ya bacaleçon pete, omoneki akiti na Kine, aovanda na flat, aobima na bano basalaka na flat. Mo mpuni baya na bavaleur te, babungi bavaleur ya poto. Nzoka nde poto kala ezali makeno. Motu so auti na poto, aye na savoir lere, aye na savoir, akomi na savoir moko boye oyo ke biso na Kine, biso omona baya na biso bauti bapoto, baye omonamaki ya Willi, ya George, ya André, okoya opose question mo boye, yaya tosala débat mo boye mpona likambo mo boye na restaurant. Est ce que basalaka ndenge nini? So okoti restaurant, yo mwasi na mobali, so bokota restaurant, na akota liboso, mobali to mwasi? Omona baki mwana poto ayebi te, parce que mwana poto na kati ya poto aza na bavaleur te. Mwana poto na kati ya poto, ye na poto apprendre rien. Nga nasala anniversaire ya madame na nga na restaurant Dior na Veni. Nabengisi bamasa baye na restaurant, tokomi wana, tovandi, bayeli biso menu, bapesi menu, tata tata menu. Bamasa depuis basimi menu, baotala menu boye, abalusa boye, azongisa boye, azongisa boye, échec. Azoyeba ata omonaka bakomi escalope tartare de boye, nini de boye, nini de boye. Mpo master mesana kaka ke nyonso akoti na restaurant congolais, mamoka malangwa, fumbwa, fumbwa, mbinzo, mbamo fufu. Bamasa baotourne kaka boye. Madame na nga, lokola eza domaine na ye, madame na nga poni ya ye, nga na poni ya ngai. Namona kaka boye, natuni sikoyo bamasa neni. Petit na ngai Yannick NG aponi ya ye, Sara Limbo coach aponi ya ye, Jennifer, petit na ngai Jennifer, Bac P5 aponi ya ye, petit na ngai Christian baponi ya bango. Bamasa neni ovie, bamasa baotala bato baodame pembeni. Namoka mwasi ayebisi ngai na limbambe, nalingi plat ya jo wana, mundele wana olemwa. Échec. Omona sikoyo bana Kini bakomokoma kuna bavitesse intégré koleka bana poto. Yo mwana poto nde eza boye, oyebi ata teke pourquoi bamelaka champagne, oyebi ata te à l'occasion nini bamelaka champagne. Mwana poto oraisonne kaka ke non, namelaka champagne mpona prestige. Non, eza kaka prestige te. Il faut comprendre que champagne bamelaka yango à l'occasion de quelque chose aussi. Omoni eza champagne, ça fait partie ya vin moko boye ya loka mpe dessert. Il faut mela yango mpe ya apéritif, pardon, ya occasion, eloko moko apéritif. Il faut yeba siko quand est ce que omela yango. Mais siko omona mwa moto bando olangwa na champagne, komoko olangwa na champagne, échec. Yango moni bana poto bakokende na Kine, bazokopesa eloko moko te na Kine. Mwana Kine atelemi boye, ma apesa mwana poto respect eza te, mpo mwana poto akomi na Kine. Nga na barapport mosusu ya bana poto na Kine, akomi na Kine, akimi na mbongo ya bato ya flat avandaki. Akomi na Kine, adefi maleo ya bato, azofuta te. Akomi na Kine nde eza aa na baniongo ya bato adefi, afutaka te. Baniongo ya baunité ya batelefone banini, afutaka te. Échec nde eza na bana poto, baperdre bavaleur na bango. Yamoni sikoyo tosalaki bana poto tozonga na bavaleur, eza très important. Très bien. Ya société mo poto ya société civilisée. Nga nakenda na Ngola, nakomona na Ngola, première fois nange na Ngola, sakelani na 94, ntango page ekoti na Ngola. Nakomi na Ngola, page ekoti na 92. Nga nakenda na Ngola, tokiti na bacarte, toteka na Ngola, naovanda na Alvalade na Ngola. Après naokende lisusu 97, naokende na 2006. Quand même naomona Ngola eyaki pays moko boye passé na baétat de guerre, mais Angola bazodéveloppe rapide, bazo apprendre makambo koleka biso bacongolais. Biso bacongolais boye tozo régresse, tozonga nsima. Jalousie, kofinga. Ouais, moni tozonga nsima tembe. Référence eza te, toza na baréférence te. C'est le problème chez les Congolais. Ah, trop. Ah. Merci na première partie émission na biso. Merci na bandeko tout baza connecté, branché au bord na biso. Merci na le vénérable grand maître Choisi Matata. Merci beaucoup na Chancel Mbemba de midi, bonne chance. Et merci na ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola da Costa Patron Bambote Bele na ye Eric Badi Bantu bourgmestre ya la Louvière motema ya ma Julina Tuzola dio Bambote Bele na yo ma Grâce Tuzola dio motema ya Mori Moke na kati ya Belgique napesi bino mbote ebele. Silva Anderson, Anderson Silva, topesi mbote ebele. Topesi mbote na Evan Tumba na kati ya Kinshasa, mbote ebele na Fabrice Massamba Red Muta English Fada père ya banglais ya Guy Baena colonisateur de la SAP motema ya ma Sylvie Baena, bambote ebele na yo, mbote ebele na Gaëtan Lipamoto sniper de Ferregola, bambote ebele na Kelly Ntsumbu OGFT Paris Roi Bilama Grand Kale ya mboka, mama Philbertine Samba mwasi ya docteur Samba, bambote ebele na Michel Ochudi na kati ya Londres, mbote ebele bilambe ebele Michel Ochudi na Birmingham, ouais, na Birmingham na kati ya Londres napesi mbote ebele grand prêtre Michel Ochudi bilambe ebele. John de Grace, topesi mbote motema John de Grace Konde motema Maani Konde, bambote ebele. Merci na confiance na considération bosala biso. Boza ebele bolanda biso à travers notre chaîne YouTube Sola Vérité Studio. Bohésite te bosabone soki bosabona te awa, s'il vous plaît, na chaîne YouTube na biso oyo Sola Vérité Studio. Wana bato oko remercie. Ouais, nga napesa mbuti, napesa mbuti na adorateur Juju Soki, adorateur vraiment. Donc nasenga bato ma bayoka ba adoration na balouange na ye. Ça, c'est un messager ya réforme. Toza mwana te ya réforme. Donc Nzambe achange makambo, ordre eza likolo, parce que lelo na musique na biso lelo ya Nzambe, bato bayoki trop badoration oyo ezotourne vers bango. Ndenge wana adoration efe ekende vers Yahweh, ekende vers Jésus qui est digne de louange et adoré. Donc bolandama musique ya Juju Soki l'adorateur. Napesi mbote na Demdem, mama na Paris 8e merveille hôpital américaine. Napesi ma mbote hôpital américain. Napesi mbote na Valérie Wasibu. Napesi mbote ya trop na Aristos Bolamba, Janeli Bolamba, Zombi Libodo, mbote ya trop. Et puis Yannick NG assassin de Lille. En tout cas bambote no yango oyo Mike Mister Lovalo, bambote na bino yango oyo. Bapeti na biso ya F6 TV, mbote na bino yango oyo. Nani petit nanga Diabolos mort mort, en tout cas mbote no yango oyo. Claude Perins, en tout cas Travel Agency. Donc Claude Perins ma Travel Agence, apesi yo mbote ya trop. Yo moto osalaka bato bazwa visa ofele, obenga bato bazwa visa ofele. Jean Olisiko industriel, mbote ya trop. Elza Cabriolet, napesi yo ya mbote ya trop. Trésor Mbombokawe, mambote ya mingi. Trésor Mbombokawe, topesi ye mbote. Na Glaire Bwebwe Sexy Boy influenceur suprême, bambote ebele. Deuxième partie émission na biso, est ce que bapasteur na biso ya communauté congolaise na France awa, 20 ans passés, bazalaki na crédibilité bana lelo na France? Ah non, 20 ans passé bali na crédibilité wana te. Lelo bapasteur na biso baperdre crédibilité na bango. Eza mpona baraison nini? Eya mpona baraison ke 20 ans passé nde ezalaka nde bana fonctionner. Na 20 ans passé wana, mingi bazali bato ya lokuta. Mais le bazali bato ya lokuta parce que intelligence eaccroîtaka, ekolaka. Baintelligence ekola yango baki lelo. Ndenge biso tokende na Ngola, nga nakende na Ngola na ya suka na 2006. Ntango naye na Ngola suka 2006, bazo ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Koloba ah eto bonito ah boye boye, mais lelo bato wana intelligence na bango emati, baomona makambo nde mosusu. So nga nazongi lelo na Angola, baomona makambo nde mosusu. Donc bapasser na biso ya Congo oyo awa na Europe, banda kala, 20 ans en arrière, bazala kokosa bato. Mais lelo banda kokosa bato, bato sikoyo bazalaki flou, baki ignorant. Alors lelo miso ya bato efungwami, banomona sikoyo misala na bango inta mpe tomona misala na bango, tomona yango na manipulation. Donc mama na manipulation, donc vraiment manipulation. Donc yango nga na osenga, nabeta se te, naoloba make non, bana Nzambe, bato nyonso balingi Nzambe. Moni, Dieu aza esprit, moto amona Nzambe te. Jour moko nayebisaka oke na bana oyo tosalaki émission moko, nayebisaka oke même ozalaki moyibi, obeta chèque, mais soki ondimeli, ezokota lola. Après yebisinga: "Ah mais vie, comment c'est possible?" Oui, parce que salut, toza sauvé par la grâce au moyen de la foi, eza par les œuvres te. Alors bapasteur eza mama na coop ya coop na bango baosala. Donc bato ma Eza coop ou bien baoservir bato mpo bachange mitema, babongola? Rien. Ozotraite bango coop? Naotraite bango mabongo. Donc 99% bapasteur congolais eza coop. Nayebi so ma 99% eza coop na bango baosala. Baza conscient ke eza coop? Te, bango mpe baconscient ke eza coop, baconscient ke eza coop, parce que makambo baosala na Bible eza bongo te. Mo nde eza wana. Donc nde eza baeglise wana oyo, tout d'abord bâtiment wana eza baeglise na bango, badîmes, bamabonda, baoffrande, babiloko nyonso so eza mpona bango baosalela yango. E bandi bazodépouiller bato, baodépouiller bango. Alors eza quelque chose de grave soki moto abandi komanipuler, je peux dire quoi, esprit na yo. Moni, moto ako amanipuler ata corps na yo, mais so bano manipuler esprit na yo, ngai na biso, c'est quelque chose de danger. Omoni, parce que lelo, un jour lelo tokokufa, olingi oyeba place nini okende. Alors ne laissez pas bapasteur bamanipuler bino. Bapasteur bakoti lelo, tokomona bato baobenga bapasteur badaddy. Nde eza bato bazoyoka plus bapasteur ke mibali na bango ndako. Bapasteur nde baza wana, bazolata chic, bambongo mabonzi ezokota, basalisaka bato te. Même na Kine, omona na Kine bato bazosouffrir, mais pasteur mbongo so ezokota, bana ne balataka bien, pasteur ala bandaka danze, pasteur atongi église, azali église na ye. Donc eza mama na coop. Donc ngo banzambe aza esprit, moto amona Nzambe aza te. Moni, Dieu, on le voit à travers yo nga. Donc celui qui adore Dieu et celui qui aime Dieu doit aimer son frère, son prochain. Donc so alingi ndeko na ye te, aolinga jamais Nzambe. Donc iso ya bapasteur eza. Yo nde oza wana, yo osambela wapi déjà? Ngani aza boye, na église moko boye nake na okutana eya assemblée moko ya mindele, eza na Saint Denis, na la Plaine Saint Denis, assemblée évangélique eza Saint Denis. Pasteur aza américain, pasteur na biso. Après nga naza conscient na kati na nga ke Dieu habite dans mon cœur. Na conscient na kati na nga ke l'heure est déjà venu où le vrai adorateur adore Dieu en esprit, en vérité. Babiso olingo osambela, kota na chambre. Donc kota yo moko, vanda, bondela Nzambe. Donc là où tu es, tu peux invoquer Seigneur Jésus à intervenir, à répondre. Yo oza besoin pasteur te. Donc en fait yo ozokondane bato oyo bazwaka masolo ya couple. Akende yango pa pasteur. Bato baza attaché na église, bato bazoraisonner ke salut na bango mpo bazala sauvé, mpo makambo nyonso eza église, eza église te. Na biso vérité, Nzambe alingi bango. Nzambe aza mpona motu nyonso, alingi biso. Motu nyonso akotourner vers ye, a tourné vers Jésus. Jésus, qu'elle était sur la terre, selon la Bible, oyo nyonso talanda Yesu aza solution oyo nyonso. Et puis Yesu apesa moto solution te. Nde bapasteur bayaka, oyepa na ye, oyebisaka mama mobali na yo, oyo mobali na eza ndoki. Eza bamensonge, ya bamensonge. Engomba na 21e siècle, na ba 2025, so motu moko azocroire na makambo ya bongo, so motu wana azalaka mayele mingi te. Yango toloba bato baréforme mentalité na bango. Échec na eso ma vérité. So motu moko azocroire na makambo ya pasteur baoloba nde, parce que 99% bapasteur babeta masolo lokuta, basala coop à l'art ya coop na bango, basala coop à l'art na coop ya célébrité. Et puis Nzambe aza content te. Nzambe ana besoin bato bazala éveillé, parce que Nzambe ana besoin motu nyonso. Donc so obeleli Nzambe, Nzambe akoyoka. Obeleli Yesu, Yesu ntango azali na mokili, motu nyonso aolanda ye. Soki akomi epai na ye, Yezu alingi nabika. Yezu akoyebisa ye, ah, faut bika, faut tika lisumu, tika omela masanga, tika osala rien, oza besoin likambo apesi yo, parce que Dieu est amour. Oh, mutu moko aza paralytique, oh, Bartimée aomona ata aveugle, oh Seigneur Jésus, eh, nga Barti, fils de David, nala besoin ya sauver. Yezu ayebisa, olingi nini? Oh, nalingi namona, mona. Nalingi natambola, tambola. Olingi obika, bika. Mwasi moko abi nasimba Yezu mpo na perte de sang. Ba Yezu akoyebisa ye te ko non, omoni yo, avant nabikisa yo, il faut tika ndenge otambola na Migue Niema, il faut tika cope osalaka. Donc c'est pas comme ça. Donc ba pasteur, donc nde eza makambo ya Nzambe na Congo, omona na Congo esuka na 97. Na 97 makambo ya Nzambe esuki lere Aidi na bala longwe. Yo nyonso etikala eza cope na bango. Omona ba pasteur wana baokoma ba riche, baosariche. Omoni Nzambe na likolo achangea deja makambo ya omoni na Congo wana ti tokoma 2027. Kanga makambo na oyebisa yo, il y aura des choses qui vont changer na Congo, na domaine ya spirituel et puis na domaine ya politique. Makambo echange na Congo parce que ba pasteur baza bato oyo lelo so Congo eza détruit lelo, Congo ezobeba lelo, et puis bacouple ya bato ezobeba lelo, eza makambo ya bapasteur. Ah. Na biso vérité, babiloko wana, o prophétie moko boye, pasteur amoni prophétie, o Nzambe alakisi nga, oya mwasi na nga, Nzambe alakisi nga mama na ndoki, na tatalenge na ndoki, monano eza mensonge. Na biso nazomona yango o na haute voix ke eza mensonge, naoloba ngo. Nzambe akolakisa motu te. Même na ndoto Nzambe alakisaka biso. Na bia na ndoto Nzambe alakisaka biso, mais Nzambe ana façon asola. Dieu est amour, asola bongo te nde bango baoke. Non, jamais Nzambe asola bongo, eza manipulation. Nzambe asola bongo te. Nzambe akosola bongo te. Na famille na bino bokoza mpe boye, mutu mo aza ndoki. So mutu mo aza ndoki, Nzambe aza Nzambe ya unité, a Nzambe ya division te. Yango so moto wana aza ndoki, Nzambe akorévéler likambo, apesi na force komo koaider moto wana, mpo Dieu veut que tout le monde soit sauvé. Bakopa bapasteur kono mwana aza ndoki, bengana ye na famille. Mwasi oyo ovanda na ndoki, mwasi oyo ovanda na mwasi na yo te, oyo boye wana tu masola lokuta. Donc grand lokuta monene, échec na ye sauve ma vérité. Donc maso bapasteur, il faut faire trop attention nango. Baéglise wana omona oyo batonga baéglise locale wana, eya nango bamakambo te. Nzambe ayebi yango te, Yezu atikaka yango te. Église no omona yango wana, église eza ensemble de personnes mises en part, eza ensemblement ya bato basangani. Après yango tobenga église. Donc Nzambe aye wana, eyaka besoin bâtiment wana te. Alors so bolongwe na bâtiment wana, bokotikala wana, ekokóma nango plateau ya émission, ekóma nango mpe bar, esala yango loko moto eza yango na nguya moko te nde eza. Mais so ekoma mpe concert. Ekoma mpe concert, voilà, ekoma mpe concert. Nganga pa ye asali. Nganga pa ye asali makambo na ye na église, lobi ezongi église. Samedi aye concert. Samedi, voilà. Ayaki na 12 heures, abwaki biloko. Voilà, yango wana ya bongo. Donc dimanche kilsi mpe pasteur pa yebi te makambo. Wawa, yango wana ya bongo. Kopa pasteur ya cop mo, donc 99% ya bapasteur congolais baa bafaux, eza faux. Na loba na haute voix, ya batricage, ya bamanipulation, babiloko nyonso omona wana boye oyo babetaka na baéglise awa, oke oyo baéglise so ya banani, so ya banani, baobeta bamasolo, bafable ya masolo lokuta. Amona sikoyo bakoso kaka otika koyiba, tika kofinga, eza moralité, asala rien à voir avec mama Nzambe, asala rien à voir. Mais Nzambe aza vivant, Jésus est vivant et puis nous aime. Il veut que tobima na basystème wana, ya basystème oyo ekangi bato na otage. Omona motu moko boye apesa pasteur na mongo importance koleka mobali na ye. So pasteur aye na ndako, moto azoservir. Pasteur aye na ndako, akoma otuna bino mama couple ya bino: oh, non, mobali na nga asalaka nga bien te, aka boye. Pasteur: non, il faut na sokolo nde mobali nasalaka bien te. Pasteur ye mo alinga asala ye bien, échec. Merci beaucoup na baprécision, tout na analyse oyo tosali, analyse moko très riche oyo ekoapporte bato baconseil ebele na communauté congolaise et surtout na basujet tosoli ya bavie de couple, makambo ya bilamba, parce que lelo moto nyonso na mposa alata Dolce Gabbana, moto nyonso na mposa alata Louis Vuitton, ça coûte cher niveau na niveau. Mondele asala bilamba nyonso na niveau na niveau na So oza koganyaka 500, oa mpe na possibilité olata Zara, chemise ya 15 euros, 10 euros. Soki mopusa na mwa 1200, 3000, 4000, 5000, Isaac eza chemise à 80, 100 euros. Donc petit à petit, chemise à Louis Vuitton, ça coûte 1200. Mais Mige, 1800. Na kati maloba te, eloko moko te ezogaranti, egaranti biso ke so nasombi chemise ya Louis Vuitton eleki chemise ya Isaac. Donc eloko wana yango moni eza mama na erreur bato basalaka. Nga nabeteli nga lisolo mo boye na mutu na nga moko boye, Faisal le diable, je salue de loin. Abi jour mo bakutana na vie Narcos, vie Narka, bakutani na ye, vie azalaki na kati ya makafe mo batanga journal. Ye mpe azopase, amoni vie, akoti, asalo ye vie ye wana. Oke ligali moko boye, batekaka bilamba, ma tinel mo ya bilamba. Vie atuna petit: "Okende?" Non, okende place mo bateka bilamba ya Daniel Echer, exemple. Vie abisi, Narcos atuna: "Okosomba nini?" "Oyo nakosomba Daniel Echer." Abisi: "Ah petit, okosomba griffe to matière?" Donc yango bake, ntango okoti na magasin bilamba, eloko liboso faut tala matière nini basala elamba. Omoni Isaac azala bamatière ya bien, il faut tala no matière. Otali matière, après otali coupe, après troisième nde otali griffe. Mais lelo bato batalaka so matière te, batalaka coupe te. Mpoka bakomi Dolce Gabbana, mpoka bakomi Gucci, même eza nango ya Chine, même eza yango ya Turquie, alingi alata yango mpo intimider bato. Échec. Mais so otali bariche nyonso tu, bata mbongo, batala bango simple, bata bakombo mo boye, Ralph Lauren, mona atelamba mo boye, chemise mo boye, yango simple, yango na bamotif te. Et puis babilamba nyonso to eza bamotif, balogo, banini banini, ya babilamba mo boye esalama trop mpona bato oyo baza bapauvre. Na so vérité, balogo wana, babilamba bato bapauvre alingi. Ntango aotambola, bato bamoni ke nalati Gucci, bagucci, Gucci partout nalati, parce que eza bagucci mosusu batiala bango balogo ya Gucci partout te, bamonogramme wana eza te. Yana balouis Vuitton mosusu, omona makusima Louis Vuitton, me bakoma wana te, bakoma ya logo wana te. Très bien. Bon, merci na bandeko tu bacomprendre analyse oyo bozwa ya malamu, surtout ya malamu elobami ebele mpona bacouple na biso. Koboma libala na yo te, boboti 2 3 bana na mobali na yo parce que oyokaki na lisolo moko boye. Vandisa ye, solola na ye, teya ye, benga bakulutu na ye, baye bavandisi, bateye ndeni oko. Donc y a des choses oyo tokozwaka badécision te na kanda, parce que ozwa CAF, ozwa salaire, obi libala na na kovivre. Voilà. Et puis mingi baoboma libala sikoyo nde eza wana. Mpo na nini? Ya mosu mobali akushaka na ye bien te, azwi petit moko, babeti ye biloko ya bien, yango nanga boma libala. To azwi mutu moko boye, nzoko nde mutu wana, ntango akobeta biloko, ameleli ye baankoro, bamongombolo, asombi bi mpe ya kosomba. Après na suka nango, omona moto wana okoka so te, okomoregretter papa bana. Okomoregretter papa bana. Non, oboma libala mpona nini na papa bana ovandi déjà? Et puis basa bacongolais balingi babala bango, balingi ka babala bango. Mais ntango olingi obala mobali, babala na pour le meilleur et pour le pire. Komo olingi obala makambo wana, bazolata bavoile, baopesa babague, mais bayeba importance nango te. Yo ovanda, baopose baacte, baye baacte te. Moto omoni, tout d'abord il faut yeba définition fiançailles eza nini. Omoni pourquoi il faut napesa moto bague, bague, pourquoi je m'agenouille, pourquoi bato bafukamaka? Nasali émission moko na biki, bacongolais ebele so otuni pourquoi fukama mpo opesa bague, ayebi te. Abi nafukama mpo namoni mige na video nafukamaki, namonaki Pierre na video nafukama. Non, bafukamaka mpo opesa bague ya fiançailles, eza signe ya kohonorer moto oza na ye, oyo opesa bague na humilité. Siko ntango comprendre acte wana ke nafukami mpona honorer moto wana, nafukami mpona s'humilier devant moto wana, ntango bobanda relation, il faut continuer kohonorer ye. Ya lokola nini? Korespecter. Na signé pacte yango, moni nafukami nini likolo moko, na signé pacte. Na pacte na nga wana, je m'humilie devant toi durant toute notre relation et je vais t'honorer devant toute notre relation. Après na suka nango, eloko ocomprendre acte osalaki, il faut honorer mwasi yango. Mais na suka nango, omona mwasi oyo nakomotonge na baexotique, mwasi oyo nakomobeta ye, mwasi oyo nakomopimile makambo, mwasi oyo nakomomaltraiter. C'est que acte opozaka oyebi te. Yango moni baacte baopose bayebi te. Mwana mwasi mpe alinga bala, ntango alinga bala onga, alinga babala nga, babala nga, babala nga. Oui, quand tu veux que mobala bala yo, il faut comprendre mariage eza nini. Moi, est ce que oza na maturité? Mariage eya toujours kaka malamu, il y a de bonnes choses, il y a de mauvaises choses. Et alors il faut oza na maturité pour kota na mariage. Ozo après ya kosupporter, après kosupporter mobali nasali gaffe, mobali nazobima no bien te, mobali nasali, oza prêt ya kosupporter onu prête te ya kosupporter. Moi kaka besoin mariage mpo na nini? Pourquoi? Parce que namonaki Joli Mayala bali, namonaki Solange boye ete tanga solo abali, namonaki exemple, supposons fille moko boye abali. Donc tellement omoni oyo, namoni Mijo Siko abali, namoni Sisi abali, namoni likambo boye abali, namoni lemsu, supposons Demdem abali. Siko ntango yo siko olanda baninga. Nde toza na monde ya kokopie yo, olanda baninga, olingi sikoyo babala yo, babali yo, ozwi mpe voile. Ntango olata voile, il faut oyeba no pourquoi nalata voile na libala. Ozwi mpe voile, ovoile elongi na yo. Non, tu peux pas voiler elongi na yo so déjà nde oza vierge, oza vierge te. Bavoilaka elongi so oza vierge. So oza vierge, soki ovoile elongi te, okolata jamais voile ya kovoile elongi na yo. Okolata ono kaka voile, mais jamais okovoile elongi. Donc si na kovoile, culture ya kovoile elongi eza soki nano oyebi mibali te. Mais lelo toomona bafille ya 25 ans, 27 ans, ayeba déjà 10 mibali, 5 mibali. Fille ya 30 ans ayeba déjà 40 mibali. Fille ya 35 à 40 ans ayeba déjà so combien de mibali, amona banzoto ya mibali ebele. Nde ezala na aye kobala, azwi voile, akangi elongi na ye, nde ezala no ndie atikala koyeba mibali te. Échec. Tomona ku bafille mosusu, omona abota na ye déjà, bazokanga voile na elongi. Alors tomona mpe mibali bazosajourne, bapesa babague, mobali mpe ye na libala azoyeba te pourquoi na obala. Mais eza en sens te. En plus, mbongo boobala, bokomodefi baniongo, odefi babanque Lambert mpo bobala, bosali bacérémonie, basala ba 8000, depasa libala ekomi 32 000. Nayaki na petit nanga moko boye, toyebisanga boye, petit nanga ayebisanga: "Ve na yo tobala momi nanga, j'ai dépassé 36 000 mpo na momi." Me to toboyana. Ah, non. Baboyana mpe so 3 mois après, moma sundolele baniongo afuta. Échec, eza en sens te. Yango omoniki bana basi, libala babala so okomi na maturité. So omoni kowano na maturité te, kobala te. Bavandaka mpe na mobali te so boza compatible te. So omoni boza compatible te, bogarde bolingo na bino, ye na coin na yo, yo na coin na yo, parce que boza compatible te. On se met pas ensemble parce qu'on s'aime, non, eza en sens te. Bato bavanda ensemble mpo balingani te. Tokolingana la folie, mais toza compatible te mpo tovanda ensemble. So tobandi kaka kovanda ensemble, ba makambo ebandi obeba. Monde eza na eta bango bango, toza na badivorce oyo banini, mpo nini, makambo ebele toyebi te. Très bien. Merci beaucoup na passage na yo. Merci na bandeko tout balandi biso. Bozala toujours connecté, bozala branché na Sola Vérité Studio. To retenir nini, bato nyonso na bango ya remixer? Ouais, ngai eloko na olobaka, elo to retenir, tosenga na bacongolais nde tobeta concept ya échec oyo, bacongolais bachange mentalité na bango, eza très important. Omoni changement ya mentalité, toza na monde mo moderne. Na monde moderne oyo toza nango, ezosengaka no tokota na modernité, na mentalité ya sika, ya tochange mentalité, tokóma mwa moke structuré, badomaine nyonso to bacongolais, parce que échec eza kokanga badomaine tout. Échec ekanga badomaine nyonso. Na musique, échec. Toke na domaine na bale, échec. Toke na domaine na politique, échec. Toke na domaine na boye, échec. Donc échec ekanga badomaine tout. Omona, donc bacongolais tochange mentalité na biso et puis tolingana entre nous, eza très important. Tosedane, tosentraiter, s'entretenir, tobanda kolingana, tobanda ma koyokana. Donc bacongolais tozala uni, quoi. Donc mona olingana, aloba ngo tozala uni et union fait la force. Donc na opesa mbote na solo bato na ngai. Mama Philbertine Samba, mwasi ya Dr Samba, topesi ye mbote ebele. Topesi mbote na Eric Badi Bantu, bourgmestre na kati ya La Louvière, mokonzi monene na kati ya La Louvière. Mori Moke, mbote ebele na yo. Ya Papi Matalatala Matos, Miroir d'Angola, Dacosta patron, topesi ye bambote ebele. Tositene bandeko tu baotala biso. Oza na zemi, ongosala shooting photo professionnel, kohésite te, contacter sur la Vérité Studio. Mise en place déjà, c'est bon pour na shooting photo ya bamama na biso. Bolingi bosala fiançaille, bolingi bosala mariage, boshoote bafoto, olingi okanga foto na bana, olingi okanga bafoto souvenir na mariage na yo to na anniversaire na yo, contacte biso. Toza déjà na équipe oyo eza dispo mpona shooting photo na mariage, na anniversaire na ndako. Olingi oyo osala shooting photo na studio mpona anniversaire ya mwana ya yo, ya papa, to na anniversaire na bino ya bolingo, parfois bosali 5 ans, 10 ans, pourquoi pas bofete sur ça. Bocontacte biso mpona bashooting photo na bino. Sola Vérité Studio, mise en place shooting photo studio et puis photo shooting professionnel. Donc bakangi yo mpena photo, so olingi tobimisa yango ya monene kaka yo, olingi tobimisa yango ndenge nyonso oyo olinga, dimension nyonso, towana bacapacité wana tout awa na Sola Vérité Studio. Pesa biso confiance pour kozala jamais déçu. Onda ozela biloko tu, ekoka biloko tu esi ekoki. Wana opesa mbote la Sergino Kadilu. Cousin Joël Tseka, Tsekalogie, Spadjari Tembo, Henri Banga Spiritas, en tout cas mbote nango Wuli Lumi na Frappe Accord, mbote nango Irlandais Freddy Ndongala, mère Azoya, bombela ye chambre na hôtel, donc nde eza na mbote no yango oyo. Fafa Singa, Doro Gucci, Wile Maleso, mbote no yango oyo, ma yango oyo Glodi Chiai, bambote yango oyo, zoba mbote no ti pa vi na yo, Nikes Payaka, fils Edungu, héritier Scram, bambote yango oyo, ma Jani Kasa, mais propre, mbote yango oyo, Pati Mobenga, mbote no yango, Dido Ilunga, Gilles Vasimba, général de Oran, mbote yango, Zinga Kimba, vi na ngai Chik Mbomba na Wanani Sabena, bambote yango, Jauli Siko, Akso Zakoto, bambote yango, Jibil Mbrayo, Jibril Mbayo, mbote yango, Trésor Chimbalanga, mambote yango, Jano Tatouage, bagrand mbote no yango oyo, nabosani yo te, Chiko Mbungu Lauréat, DJ Miel, bambotela bino yango oyo na Deflic de bapeti na ngai Stony Tour du Monde na Ali Chic, sans oublier Joka Sanji, Robi Jafra Koferi, Eric Mulumba, Platini Makiadi, bambote na bino yango oyo. Très bien, merci beaucoup na passage na yo. Merci na bandeko tout balandi biso. Tokutani prochaine fois soki Nzambe azongi te. On est ensemble. Merci. Merci. Give me luxury, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain, une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Bamidele, oh, Bamidele, oh. Dispensation Investment Group. Bamidele, oh, Bamidele, oh. Maison awa toza chez Mama Nicole Malonga. Yo yaka oza na poto me boyebi te, yaka tokiti na metro Chateau Rouge, Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona oki mbondo. Oh la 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 la. À Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye, asaka soki na likolo ya metro. Biso tolinga koloba mingi tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka sikoyo na place tokoti. Aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga awa toza, mama awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tache. Tozolobela makambo ya batampo, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola batampo ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, bahanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse, sein, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Mpona evimba. Non, non, yozomona te oyo eloko moto, eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Ça grandit, dimension elingisaka moni ekoki kosuki wana. Sino kopasuka na kotela na kobongisa, ezotraite tellement vraiment. Nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi. Deni Lessie yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto, tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza kweya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza kweya te nango Nicole Malonga.